Nayoka infini l'éternel. En tout cas, Zambabande Kota Lisanga, Bamaka Soussou. Zambé Abande Kota Lisanga était Oyoza. Oyoza a tellement un message pour nous commettre. La saison qui a vraiment été. N'importe qui sous mon côté, elle est sous la musique. Est-ce que bien aimé dans le Seigneur, dans la vision, ils ont donc commencé à beaucoup de discernement. Dans mon Zamba Pécho du Kabouana, ils ont un message moussoussou, Zamba étant à Pessi, à Pessi à mon Kakona Yomoko. Ils ont un message moussoussou, Zamba Pessi à mon, à Pessi à mon Kona Limbota Mopimba, Papa Mouama, à travers un message où on a Zamba à Pessi. Ils ont un message moussoussou, Zamba Pessi, mais ça pourra beaucoup plus tard. Donc, les encas, il y a beaucoup de sénaka, beaucoup de discernement pour que mes mains, pas dans Zambé, dans ma bunga, et bien de sa mabé, pas tout, pas coupé. Pina, soki na pesi yo loko. Pesangai locotea, pina, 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 I see you shaking on the floor, baby girl. I see you moving hella, hella things, hella things. I see you wanna get the finer things in life, baby girl. I give you everything, yeah. I give you Prada, Louis Vuitton. I see that booty about to blow, baby. You a bomb, oh. Baby girl, I give you everything, baby girl. I wanna see you dance, pina. Shake it to the floor, ha. Shake it, shake it, shake it to the floor. Bina, ha. Bina ponangai. Naka pesa yo, mai. Ha. Naka. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Et c'est bien la servante Sœur Gladys. La paix et grâce na kombo na Yesu. Avant to bandanyo so toti kana no moment oyo. O nzambe accordé biso journée le 31 décembre. Toti kana no mabo kwa nzambe avant to kota na we za message. Nzamba pesi pona peuple na ye mobimba to bondeli. Éternel Dieu des armées, Père de gloire, Père de grâce, Seigneur, au nom puissant de Jésus-Christ, tu es côté comme moment au merveille dans ma boucle. Seigneur, message au Pessinga, Namoni est touché, peuple Nayo, et Pessi Bango Kimia, et Pessi Essengo, Nakati, accord de Christ. Seigneur, on a eu pour ça, Moussika, on nous se zakaya ba question ya mabe, on nous se zakaya ba doute et tourna kana mitou ya ba nan zambé, na ba mité mwa na bango. Oye tchaka incrédulité, poli bota nzambé, e yo ka oye za mak maloba na ote, oye wouté pa na yon zambé, te, e za la Moussika, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Saint-Esprit, za na centre ya message, on a début jusqu'à la fin. Ton nom sera élevé, manifesté. J'ai ainsi prié, j'ai dit, gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur, et un message pour vous. Nzamba salinga ngolu, déjà na nzamba pesanga ngolu, na vivre déjà na kati, un message pour nous, pesa bino, bino mon boko mon ango, na ba image. Que na vivre ka déjà na makambo oyo aza déjà dépouillé mais na bande ko sambela parce que na souka ya mbula boye ono so toi za servante nzambe ono so za serviteur aza moi na nzambe kaka en général a koluka volonté nzambe nzamba ni koloba nini pona mbula tozo banda nzamba ni koloba nini pona journée alelo en tout cas ngai peta ke servante nzambe nazaki na kati ya koluka nzambe ya kobondela ya kotuna nzambe message nini oyo alobeli libota na ye na mokolo ya lelo pe na ndenge nini tokokota mbula ya sika par la grâce de Dieu si Dieu levé nde nini nakoki ko apporter na libota ya nzambe na bandi kobondela pona Nayoka, ainsi dit l'Éternel,
En tout cas, nzamba bandé kota lisanga ba makambu mususu. Nzambe abandé kota lisanga ite oyo ezali oyo oyeza atelsema message mon commun na sezwa ka ngo vraiment te na kwa ki suko kota lisuna mozindo ya koluka nzambe. Est-ce que bien aimé dans le Seigneur dans la vision eza dans mon recensa beaucoup de discernement dans nzamba pesio likabwana eza ba message mususu. Nzambe tango apesi, apesi yango ka pona yo moko. Eza na message mususu nzamba apesi yango pona lipota mobimba, papa mbwama, na travers ya message wana nzambe apesi. Eza na message mususu nzamba apesi, meza pona koloba ngo plus tard. Donc, eza ka, lika boko ese nga ka, beaucoup de discernement, po emema, bana nzambe, na mabunga te, ebe tisama pe batuba mabaku pe te. Parce que ba message mingi on nzamba pesaka nzela na nga bo nzamba pesaka ba message et amemanga ipe na passage biblique oyo o ezo confirmer que message wana et loba meza na makomi parce que la prophétie par excellence c'est la parole de Dieu. J'espère que vous êtes d'accord na partie wana. Nena kota ki kobonde la kotu na nzambe volonté na ye nzamba likolo banini eloko nina komema liboso libota nzambe e message nini oye ko edifier libota ya nzambe mobimba. Les 30 nzamba ko ebisanga alakisinga message mokomande ko lobela toujours sur les dépouillements mais na saisira ka mo vraiment te. La mouki na bondeli, et pour une zamba pesenga ba message ou eza yanga moko personnel. La mouki na bondeli. Mais nazo ko baka kana moutouna, yako touna zambe, message nini, oyo lingyo pesanga, pona memela, libota ya nzambe mobimba. Nde lelo nzamba yako clair sianga. Nzamba yako memela ngayi ba mesh. Alakisinga mesh, alakisinga yi perik, alakisinga yi tisaj ya balolenge nyonso. Nzamba yebi singa bwe. Tota nga nanu, pasaj bibliko yo, esunga. Avant, tokota na mesaj na biso. Toza na 1 Timote, chapitre na biso 2, verset na ngo, en tant qu'à verset 9. Je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ. Je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie, ne séparent ni détresse. Donc, on a besoin de la tresse, ceux qui vont guérir, on a besoin de continuer. Merci Saint-Esprit. Ni détresse, ni d'or, ni de perles, ni d'habits soigneuses. Donc, Bible zo banabiso, tozala na ba mèche, tola tanon na manière moko décente, tocha très cité na moutou na biso, ya momoni, zamba memela kibis, amemeli ba mèche, ba perik, ba tissage, ba biloko wana nzamba memi yango po ala kisangano avant nano akotisanga na message amemi po eza ba message oyo nzambe deja talisango atalisango bien aimé le Seigneur nga depuis 2020 par la grâce de Dieu na koti 2020 deja na makambu ya ba mesh wana et puis nazamba révélation ya ba mesh eza na ba origine moko ya mabe makasi eza na ba origine moko mabe. Ndenge uloba akete, baloba kaka kabelo, poso ki kabelo wana, e utaka na ba ende, e utaka na ba boye, ya mwende mteza mabe. Bien de menda le Seigneur, mesh nyonso. Exception te polelo, nanguya molimo mosantu, zamba memelingai, ba mesh nyonso. A memelinga ba tisaj wana, memelinga ba donk, ba alaksinga ba imange, ya ba biloko wana. Que ezo glorifié kombo na yete atamukie. Bien aimé dans le Seigneur, nga yope ya bino, na wuta pe na monde wana. Nga ku nazaki, nazalaka ex-coiffeuse, na bandeko kanga suki, na bandeko tise,
ba photo ezo leka wana ba biloko na tchana mutu wana mutu te mutachanga ngo ngamona bandaye ko tcha ba biloko wana na mutu na yebi koma nzambe abimisanga na musala wana nzambe alakisanga origine eza ya monde de cimetière donc tango zo tcha ba biloko wana na mutu lelo tozo lela ba makambo ebele zo komela biso na vie maman eza ma sœur eza babiloko oyo yo tozo tcha na mitu ponazo le belaka uniquement pour les autres concernés dans nos mèches ou dans le tissage, le périque, pour tous à la confusion de un message pour nous amener à Bessi. Et ça, il y a des gens qui glorifient dans nos embêtés. Ils ont glorifié nos embêtés à Tamouké. Ils ont connecté dans le monde des cimetières. Par la grâce de Dieu, dans ma révélation, dans mon zindo, dans mon yonso, dans mon monde des cimetières. Bien-aimé dans le Seigneur, mon colonzam babimisa kingai na musala oyo ya kokanga batu basuki. Nga moko deja na mitike laka, mena kobaka toujours kochango batu na mutu, pona rotala laka, hey, za musala nanga, hey, na lia, na, soki na vandi boye, boye. Bien-aimé dans le Seigneur, nzambe ayaki kokati sangango, et puis nzambe ya kome manga, na lobangoka par la grâce de Dieu pe kosunga, et kosunga ta ame manko, yo mi bale misatu, lokumu po message révélation oyo na ke non na si sa non révélation bolimbisi na kota sikona o ezali révélation oyo nzamba talisanga liboso concerné ba mèche lelo loko na kumiseli nzambe nzambe bisanga lobi na nzamba la musinga ina nguya molimo musantu na sirso donc na sauté ndi ya kolamba donc ya ko sauté nzambe bisanga bi lexala message oyo poste message au sala vidéo oyo libota na nga mobimba eyo kama kambu oyo melo kona komisi nzambe je bénis le Seigneur parce que na moni ba femme bazaki ba donc bazaki balongola ki ba mèche tant révélation o ekota ki na banda kwa batu na moni batu bazu ba mèche balongoli yango na ba mitu na bango na moni batu bazu ba namoni batu bakangi basuki oyo bakangaka basuki ya singa wana kaka ndenge ezalaka kala donc suki non naturellement bakangi basuki na bango bongo bakangi basuki na bango ya ba maboko wana bazalaki tellement joyeuse na kumisi nzambe parce que message oyo nzambe a préparé déjà mitema ya batu parce que za message o sa fait longtemps za ba message o nzamba zo zongise longa ya batu azo zongise longa ya biso azo zongise la kaka siko tango nzamba zo zongisa ba message ya boye tango yo obombi yango lobi te ah boye za bona nina olobango te na olobango te David a lobi a préféré akwe na maboko nzambe mais akwe na maboko benemi na été. La Bible nous dit vaut mieux obéir à Dieu plutôt qu'aux hommes. Aux hommes. Donc faut que tous nzambe que koto sabato parce que pema o tozo pemela nzambe ni mtazo pesa. So il le na zo loba boye na zo seka na zo solola na za parmi libote nzambe mobimba parce que nzambe nde accordé biso souffle de vie. Bien-aimé dans le Seigneur, vanité de vanité. Na uta na ba mondo yo, na ebi. Eza na ba mèche mususo yo tche na mutu na yo lelo le 31. Eza na ba tissage mususo yo tche na mutu na yo lelo le 31. Osu yango ne kobo. O bimi, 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 bimi na batu, excusez-moi, parce que photo lo ba ba vérité mususo. Na ebi nenge batu bazaka agité. Na moma wana poka kazalaka na meshka na mutu poka ba mona ye poka en plus ozo cha babilo kwana na mutu po nini o kende na eglise donc o sali ba n'importe quoi po yo pe na mesh na yo e donc e cartonné po yo tissage na yo e cartonné za la chair bien aimé dans le Seigneur soko kufi ni tawana poko kende wapi. Et si quand nini am na yo ko kende ko vanda na biloko o ezo esuyer kor na yo na biloko o yo ozo zongo na ba donc biloko o ezo zangisa yo kimia pourquoi eloko mo bimba o yo esa ke yo zo chango na nzoto na yo moko pwe pesa we sengo et donc oza na no mal à l'aise ezo ba tu mususu ba meshe o mona asali même 4 jours ba kangake ka meshe wana kaka
Et vous, ma mèche, je vous dis que je vous dis que je vous dis que je vous dis même si oh akanga ke amapoko na eswa kate non biso sole kawana na zala kutu kwa feza na ebi ke esala ka pasi poko eloko ezo pe ezo zangisa o kimia o zanga no ka bokonza likolo o kufo ke place moko amabe likolo ka ya eloko biloko oyoyo do mbongo na omoko o teka amna yo tala lelo wa makambo ebele bele zo komela bana nzambe na bafi. Et ça va babas ya babiloko wana ba makambo bele bele zo komela bato ba problème ya santé ba ba maladie oyo ba koko kala kala ba dela ka ngote lelo oyo e komela bato héréditaire ezo ya na babiloko wana babiloko wana eza pire ma satanique ezo ya pona ko détruire ba âme ya bana nzambe na zongi na révélation première révélation o aliboso nzamba pesaka ngai concernant ba mèche. Première révélation, ta on a monaka ango, na monaka, nazaka landa kumo, parce que na lobi nwanda ko kapasuki, nazaka landa kumo ko, nazo kanga mtusuki. Na mona ange moko aye, na forme ya mwasi ya in maman, aye, akoti abenga lobi yaka, c'est comme ça, nga nabimaka, na musala, ya kanga batusuki. Ayepisi nga lobi yaka, abimisi nga don doko bimisa nga landa kwano nazaki nazo kanga suki ezaki abimisa nga na musala oyo ya kokanga batu suki abimisi nga yaka landanga na bandi kolanda tellement zaki ange messager ta na bandi kolanda e ta nga to komi na na katikati ya ndok na katikati ya balabala nzela mso eke bwenzela mso ya balabala mweza waka na mtu mwa kwa sende ti abimi azongine lisu na nzela na ya bandaye kokende e pui nzele tkala ki vide. Ebisi nga lobi yaka tala mutu na nga longoli kitambala tanga longoli kitambala na ye alakisi nga namone kaka na basuki oyo namone kaka na basuki kako ezaka ya basuki wa maboko kako tolubakana avec propre cheve na ye don na suki nika moku ya ye moko neti kaka ezalaka ebisi nga yomone suki na nga eh tanga alakisi nga suki na ye azongi si kitambala na ye pouf a disparaître. Donc, na monika cheme ou na bando kisto so, cheme ou na bien aimé dans le Seigneur, route ou na bakenda ou aller sans retour. Donc, ceux qui déjà au long de Ezaki, na yemba kisto ma kambeleka na simate parce que dans mon zambé déjà à longo la kinga déjà na moussala souki, na zaki sou na droit ya errerte, ya kota la lissou sima, ya kota la lissou ma kam ni nezo leka, ni nezo salama parce que nzambe abimi sa kinga y déjà na moussala na nena continuaki. Tant on a continué la bande ko kenenzela ngo tout droit né komo na nanga muna nga na côté gauche ezaki na ba cimetière quand ninge to mona ba cimetière origine ya mèche bien aimé dans le Seigneur quand ninge to mona ba cimetière siko na moni femme moko ezaki wana ezaki na ba mèche né na mutu atelemi bien aimé dans le Seigneur ezaka révélation moko effrayant. Donc, tant à Télémi, Azaki n'a pas mèche, Azaki te on n'est pas pour ça qu'à différence. So, on a la tchèque à la belote, Azaki vraiment qu'à n'a pas mèche, kakou, ou kangi, sarakakou, ba mèche, ou kakou, attaka, ba mèche, wa. N'en est comme on a, ba monstre, ba to déjà ba koufa, ba monstre, ba zo bimana, ba tombe, na ba ngou, ba zo ya ko si se moi, na moi, soit na ma kila, na moutou. Na yoke esprit zoe pisangu lobi kasi a cause ya ba mesh oyo bochaka na mtu a cause ya ba mesh o bachaka na mtu tala ya ngozo mona origine wana eza ikufa eza kufa eza kufa ba yeba de ba bima na ba tombo ba ya ba jembe la mwana mwasha na ba fini kae donc ba fini kae ba zolia ye ba zolia nene yako mona liboso na ngai. Et ça, moi, je suis un soldat, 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 je suis un guerre, mais je suis une position couchée, je suis un soldat. Si vous avez un soldat, vous avez un soldat. Les soldats, vous avez un soldat, vous avez un soldat, vous avez une armée céleste, et vous avez une révélation, vous avez une révélation, première révélation, vous avez une révélation, vous avez une révélation. Lelo le 31 décembre 2022. Mais deuxième révélation au Naope Sapino, et sa révélation au Nzamba Pesanga Yango na 2020.
Nazwaka révélation o na 2020. Dina tika kama kamboro kanga batu basuki. Ne siko yo na mona bongo le o ba bazaki li bosu zaki armée céleste. Ngape na sima la na tala sima te. Na tala sima te. Donc na mona siko na droite na ngasko ba monstre na siko na jui siko panique za. Koto ba monstre bazo esprit cimetière bazo bima ba monstre bazo bima bazo sise makila. E bongo siko li bosu na nga o ba soda sima na nga na Nzamba permet tabatena balusalisu simana zonga lisu esclavagisme na bande ko tia batu babilo ko bande ko mema ba ama bana nzambe na moto na talaka tene na moni armée wana celeste zaki libosu na rekomi ko confronter ba bazai na simana nga siko na zota na okendele wa na tala na monaka côté droite bien aimé dans le seigneur nzamba fongolela nga be escalier na banda ko mata na mona siko yo moni re to mona ba bâtiment ya be école bana classe ninge za ka bo pesa bana classe ba ko nzamba bisu na bi mo siko na mona bana classe e bele bazolanda nga ito zo mata bazolanda nga nzamba bisu na bi moni musala yango musa no eza enseigné peuple nanga pesa bango ba révélation prier pour na bango o bazana ba poste ba nzambe nga nzambe na ko pesa ba directif parce que nzambe etiza kangai na vision na intercession na délivrance na guérison eza ba babilo ko makabo oyo Nzambe achakati na nga oya itiza nga na ngulu na nzambe wabi musala oyo bando kusayela nga ya ngulu. Dok makamboyo ozaki ya kochaba dubamesh esili ndi ya ngwana na kumisaka nzambe. Depu ya na nzambe ya kashiko kukoti sangai priyere ya kosenga bolimbi si bine mena lo senyo ya batu oyo yonabanda kochaba mesh na mutu. Eza kutu na revelasyon mwen zambe psi nga be mwen mouni nengo banda kou kanga batu suki. Mwen mwen kanga ka fam mwen mwen marye suki. Suki ano kanga kaye e bende la kaye mi bali e bele. E salaka kutu a kozi ya suki wana. Mwasi wana avanda na libala na ete. Banda kou le la mwen zambe paske eza la ki yonde mwoto se maka trouble. Ni loko wana yonde yonde chakaye na mwoto. Bien aimé dans le Seigneur. Na zwa ten kou sa la priyere. Ya repentance. Ya kou le la mwen zambe. Ya ba souki oyo mala ba deko cha bana nzambe na mitu. Donc eza ba message moko na zwa ta ya kobonde ya kolela mawa nzambe ya kosenga po na kanga bato ebele ba souki. Donc siko oye ba ndenge nini fama ngwe ezalaki nani po benga ye meme osenga ta pardon ba misupe na zalaki pe na ba contact na bango te donc ezalaka vraiment nzambe azwaka temps ya koyebisanga vraiment à se repentir na bonde na le la mawanza be parce que batuana oyo mususu soki bake ko ya place a mabe na koza basuki wana e rozala pe problème donc ezalaki message oyo nzamba pe saki biso lelo na ngolu na ye wa koza na posa ya ko contacter nga oyo zomona oza na posa ko se depuyer mozo za na force ya ko se depuyer ozo se ozo tuna ba question bien aimé dans le Seigneur en tout cas na zawana pona ko sunga bino oyo za na posa ya ba question oyo za na posa ya lisungi ya prière en tout cas na zawana pona libota ya Nzambe mobimba na vandi na Gabon numéro ya téléphone nanga ezali +241 62 85 13 75 donc +241 62 85 13 75 na suka soki bobengi poko zwa nga moko na ngolo ya Nzambe toko bondela oyo aza na problème ezo tungisa ye ya santé oyo aza na problème na niveau ya bana oyo aza po eza mission o Nzambe pesa ngai oyo aza na maladi oyo aza na ba probi nyonso ngai naza na ka un simple instrument mais Jésus Christ na ngolo na ye akokorde bino grâce Yesu nde mutabi kisaka Yesu nde mutaka ngolaka menaza juste oyo servante o Nzambe tie po na bosunga pe libota Nzambe na likabo oyo ya chakati na ngai po libota Nzambe mobimba espambwama
na kombo na Yesu to bandaki na e alpha peto suki na e omega. J'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Loko kopesa ngai lokotea bina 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 bina. I see you shaking on the floor, baby girl. I see you moving hella things, moving hella things. I see you wanna get the finer things of life, baby girl. I give you everything, yeah. I give you Prada, Louis Vuitton. I see that booty about to blow, baby, you a bomb. Oh, baby girl, I give you everything, baby girl. I wanna see you dance, be now, dance. Shake it to the floor, shake it to the floor, be now, be now, ponangai. Naka pesa yo, mai. Naka pesa yo, lungo day. Naka pesa yo, mai. Naka pesa yo, lungo day. Naka pesa yo, mai. Pina po nangai. Pina, ha. Pina, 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 ha. Pina po nangai. Pina, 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 eh. Naka pesa yo, lungo day. Naka pesa yo, lungo day, eh. Pina, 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 pina. Naka pesa yo, lungo day. Naka pesa yo, lungo day. Olingi mongo. Naka pesa yo, mongo day. Naka pesa yo, lungo day. Pina po nangai. Oh, I see you shaking on the floor, baby girl. I see you moving hella things. Ha. I see you wanna get the finer things in life, baby girl. I give you everything. Yeah, I give you Prada, Louis Vuitton. I see that booty about to blow, baby. You a bomb. Oh, baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance. Pina. Baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance. Pina. Baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance. Pina. Baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance. Pina. Pina po nangai. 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 Dance, dance, dance. I think I'm about to blow. I think I'm about to detonate. I think I'm about to blow. Baby girl, you got me moving down this pole. I think I'm about to blow. I think I'm about to detonate. Yeah, I wanna see you dance. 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 I see you shaking on the floor, baby girl. I see you moving hella things. Ha, hella things. I see you wanna get the finer things in life, baby girl. I give you everything. Yeah, I give you Prada, Louis Vuitton. I see that booty about to blow, baby. You a bomb. Oh, baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance. Bina. Baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance. Bina. Baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance. Bina. Baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance. Bina. Bina po nangai. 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 Bina. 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 Shake it for me. Bina. Shake it Bina. Dance, dance, dance.